Major, oui. Et pardon, major. Ah, ça va pas, Bonjour. Oui, bonjour. Tomoni Bokani ndeko likamuni lesa. Ndeko oyo bala association des malfaiteurs baza ebele plus de 20 lobby vers 3h na avenue Bulungu 62 bis bakena obuka ndako ba plenia bango ba buki ndako ya porte ba koti ba yiri biloko tout. OK ndeko oyo ayebani kana quartier wana comme ne pada bisika yibi ka bisika pe avandi na quartier wana pembe na colonel Kanga à côté à quelque part colonel Kanga à kangie porte pour abimater tant qu'on a senti que non mouvement comme abeza a beti coup de balle moko na katanda bato bazali banda kuna bakimi ye ko kima na ye nzoka ndi ake kota sou pa na bango population na tongo bakangie bango moko na 5h ndé to ko zoyen wa boka pour nanda ko ya colonel Kanga ndé to za na ye a siko yo babi but balo baranga bo kanga bo e mangu na longi kuna to moni a bimi kona ni ko yo babi ko za te wa za muta otika te ta na forme ndé ngazali a muta otika te o so batiki ye ça dire musala za okufa juste za susté parce que population elle est mingi tito za na ye so mino moni population za ibele a bazuli la gal komona kombo na ye aza kuruna c'est un voleur aza mutuma otika te so batiki ye ça dire juste za susté merci mon amour. OK. Pada. A quoi est-ce que le chapeau na la tête lobby? Amano le canon lobby chapeau na ya rouge ba commune blanc. À la tête lobby par prudence wana a quoi est-ce que chapeau na ye et pour ma première preuve. Ton monde qui peine na ye ba qui plus de 20. Donc so bon moni sabotage ndé ba sali et ça la bino. Pour ça monsieur Zali justice congolais. Tu as suivre na bino. Na musala qui te roba au sala. Bon comme sorti na tout. Pendant ça il y a des insécurité totale. So qui a zongi tu as un risque parce que le coup de poisson à zoa soit zoa en haute aux zones là aux zones ton apposa comme dans l'état congolais ce qui a zala à ta licambo à l'année dont tu souka pour son été aux adhérents et sécurité totale. Bonjour, bonjour, expliquez bien lequel est bien de l'année. Donc mbali bosso dans mon ma cambo na vie na 3h na lalina moi si n'a gagné na moi na bisou toi na moi na mon con c'est à dire que n'a aucune porte. Na sutu ki na kolala e beta mimi ndomba ali bosomba mimi bali na kom na porte na chi ya misatu nanga na porte yo sonasi do nazana autre makosa ati bada plus de 20 na bo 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 ye bi nene ke pa daza ki parmi le 20 mener ya makamonde ye mener ne ye na zo bo mabino papa bisto bo makana bi pardon ko bo mangate nyoso yango na nda ku bozwa obo lingi
babandi cause do bazinyos ba plasma bani ba tsapa tanga na lati ba veste kati kutyanga se ofisi yango o ba yotiko lokotira nga ngana nzira ba zoya pesa nga donc na zo comprendre te bana na bote bana monana no venema boite donc ndeza zo likila nga chisi ku me akuma na suka akuma na suka. Bonjour. Bonjour. Oui, bien. Bien, bien, bien. Le nom Malboso, on a filmé. Malboso. On a filmé on a district. On a dans la image, on a eu district. Oui, bien, on a filmé on a district. On a dans la district. On a bien monté, on a qui n'a pas chuté. Pas quand même point. On a l'air d'accord. On a bica sur quoi? Toi, ben, on a venu, moi, toi, ben, on a bas. Est-ce que les gars donc qui, quand on a quoi, qui nous doki? On a dit moi, on a n'angai. Na moi c'est une éponge, na salon na ni kutu na brosse kutu tati. Na salon tu le loka ka. Ah. Na bimi, na mo na mabo ko mo landa mamba ngo ngako tire batuna ka chanda kuna ibi. Nzambe mo ayibi. Ba bi logo lata ki chapeau mo rouge. Na za chapeau rouge ite. Nzambe mo roga ayibi. Songa sali mabe, songa kwati na simba sheti. Na bete papo na tomo ni moi na bébé. Nzambe mo ayibi ngapada. Da bi sima kila nzambe mo ayibi. Na oyo ki quand même sangoga ba kotela ki batu. Ah. Deba zo beta deba zo baka ka sikongo biso toba toba na veni moko na iba awo na ndenge na sansi nini hein na kata sangote na kata sangote ko manso tuka deba mika boy na travailler hein na travailler na kianza na beta sak na kianza na waka ba kumula na mambangu ba biso kisinga ba beti ngai onga kote ba tunakata ndaku ngo na zo kamwa na zo kamwa nzambe moko ka ayebi pa moye so na sen mabe nzambe moko ka ayebi nga pada na moye de bo filmit ngai ndenge na zawa ba kote li ba voisin ngai le pango kanga nanga na 2 heures nga na zawa pelta liboso pa na biso na yoki ba kote na munduki 4 ndaku ba buki lelo na 2 heures 4 ndaku ba zuba telephone ba mbongo ba mamnyoso ba zuba ke mutu oyo amona ki bango ti ba bimezanga na mona ki ye na ba masala ye ba zala ke bele boza ba tuwaya e bele na munduki na munduki na arme eloko e salere to di mate poto mona munduki mais babuki 4 ndaku a plus soki azala 5 ou 5 minutes au moins ba tuwaya ba lelo yawa oui ba zala tongo mutu azala munduki eza posa ba tuni ba lelo yawa ba sale vraiment a veni bandundu bakati mutu loboko aza firme bakati sur loboko kwa welelela bango valise ya mbongo bazwi bake biso tofandi tango toyoki ya bakangi moko boye yango moni toye po toyebaki mai nalobi ya mokonzi papa ye ndenge aza atala ndenge aza apis aza mwana ya mabele aza biso ti toyabananga ba toyebani na bilongi toyebeke oyo aza mbuma mabe oyo aza mbuma malamu ezeli wakosela bato te. Bonjour Christian. Bonjour. Bonjour mzee. Nozonge ce soir na ngaba bafui nao quand même ezomonana bato misusu baokamwa me nga le monsieur na yebi etrebien pase asila komaina lise okangi ye ndenge ninimanielekele non c'est à dire que lobby tozaye na limité. Que je pense vers 22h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 
on entre dans mon téléphone, prenant le numéro. Quand il y a une situation suspecte dans votre secteur, appelez les autorités. Mais quand ils ont donné le numéro ici, les gens ne prennent pas ça. Alors, je donne encore le numéro tout de suite que les gens puissent prendre ça. Notre numéro, c'est le 0900 278 118. Je répète encore, notre numéro, c'est le 0900 278 118. À n'importe quelle heure, on nous appelle 118. À n'importe quelle heure, vous nous appelez. Vous voyez que nous avons passé une nuit et maintenant, vous voyez qu'il fait encore 6 heures. Il est déjà dans le dans les mains du filet. Voilà la situation. Bakoti na ndaku vers 3h. Bakoti 3h35. Bakoti, biso to banda prier. To si to prier 10h52. Tanto si to prier to vandi to la lettre. Petit si on en a la lettre, ay sanga o la te point no raison, ça no raison te l'autre na la pomité. Bandundu 54 na se bakoti ben le colonne na se. To bakoti na moni bo bakoti na je vraiment paniqué. Mbongo. Bakoti ya libosi ya ndoto mi kiye makasa ati kepi. Deuxième aza ba lors. Troisième ezale ye. Ye aza troisième personne. Ye aza troisième personne. Ton bakoti, bazu ba ke petit sœur na ngai auto buka na auto kan kokolo ana ndako. Bazu ba ndiko ba benda e pesa téléphone pesa mbon. Ya bina na téléphone. Alo bina na téléphone te na za ne lo côté. Ba tiki ba ke bakoti na kata chambre bazu mama. Ba bimina mama libanda. Likola pona biso ebe. Le bâtiment sur l'instrument, basui pont, basui portail. On a eu mon habité, n'a pas qu'une autre chose, babou, maman Zalagoni, babou,